Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nanga. Et ça abino coach face na encore et toujours. Moi na mboka ka ndenge tolobaka. Avant tout, tous les kisaka papa na première position et le reste ça viendra après. Tous les katotika papa na bisika na esengelami et après tout quoi koyiba nini oyo coach face na amemeli bana na eba ndeko na epe babone na ena poko na lelo nini tongito décortiquer yango ensemble. Totika papa na bisika na e dongo bami. Merci Yoshua Massi à les lions de la tribu de Juda Nzambe na bana bitike. Topesio merci mobala ba veve na maïma sosali pona biso Nzambe. Tola muki na tongo na ngolu na yo toke na misala bana bakene na ba classe. Nzambe bateli bana na biso na debi aneti na ndenge bakomi na suka. Nzambe topesio merci parce que elongo na barkange na ozalaki na biso elongo na bana na biso ba couple na biso misala na biso bandako na biso. O épargna ki biso na mitambo monguna satana tito komisa en sauf to se réunir en famille. Papa topesio merci. Yango te kotika poko na biso conversation ya lelo na maboko na yo. Nyonso to koloba eza déjà programmé na yo. Tika ete présence no ya barkange no na kati na page nanga. Purifier mo moyi nanga ya babone na ngai pe na ba téléspectateurs banso à travers le monde entier. Oyo nyonso ya radar sans fil communication sans fil na kati na page ya coach face na. Mongu na za ne sikate na kombo no le Dieu tout puissant. Na protéger ba différents vidéos nanga na makila na mwana no Yesu Christo. Tika ete nzambe mawana e demere na bo moyi ngai e bandeli ya vidéo ti na suka zala na biso elongo na kombo no le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille. Kaka ndenge coach face na lobaka avant tout tika papa na première position. Yo pe oyo za kolandanga musala na onda kuna yo vi na yo partout bisika okozala ba activité na yo papa maman de commencer ndenge mobile jeune fille jeune garçon les qui sera toujours dans la première position. Okoza toujours protégé par le sang de son fils unique. Alors moi na mboka ka ndenge lobaka apanjo ko ici c'est chez nous. Awande panabiso, abonnez-vous massivement, partagez, likez. Kaka ndenge na lobaka bandeko awa na kati na page ya coach face na ezala villa na page ya coach face na eza villa yo kota avec précision ngana senga mbongo awa te na senga ka pretenga matoyi coach face na senga ka bo prêter matoyi bo prêter kanga matoyi o se concentrer vanda au ma quelque chose et ko bakilo implice na vie na yo o ekosunga alors tous les cas toyo kanini o mwana mboka amemeli biso na poko na lelo biso banso tozala concentré tolanda matea coach face na aye lelo ko lakisa baboti que signifie la jeunesse d'aujourd'hui pour na bana na biso la jeunesse d'aujourd'hui moi je trouve ça c'est déjà dans le bango pourri pourquoi parce que baboti ebele bazoye ba su quoi simer responsabilité na bango te ya baboti surtout en Afrique. Baboti ebele ba suko jouer rôle na bango ya ba parenté bana nde bakoma ko diriger baboti parce que pourquoi bozuye zate misale zate passe ça na mboka ça se comprend mais moboti oko perdre contrôle na ote ni personnalité na te attend que moboti pour moi na wana nde za ko nourrir ndako mwana kotika la mwana moboti akotika la moboti alors jeunesse alelo baboti ngi vraiment le lanto solo biso ba oyo baboti ebele ngana milongolo kana parce que moi nazwa ki chance que baboti na babakisa qui implique na vie nanga lelo on a soit ko partager na ba abonné bande ko ba téléspectateurs à travers le monde entier c'est que moi on m'a appris chez mes parents mais il y a beaucoup ya bande ko nanga lelo ba coutume ebele za kuta otanga te bino mo boyebi oyo bana bazwa chance était ya ko aider mwana aye bandenge na ko s'en sortir na vie à préparer futur avenir na ye li bala na ye bisika ko kende parce que on ne vit pas internellement avec vous les parents même nos enfants aussi ils vont pas vivre aussi internellement avec nous bango pe ba ko sa la vie na bango pareil comme nous on a fait avec vous nos parents pareil aussi comme vous avez fait avec nos ancêtres ainsi de suite à la carbone alors baboti bosunga bana ezala te héritage oyo zwaka na ba parents non ndenge ba contribuer le côté na vie na toi aussi tu transmets encore à tes enfants ces héritage là que bana ba se débrouiller kambea mbea bande ko eza pasi ya komona ke nazana mukumba bo endenga na ba prière parce que c'est pas facile ya koyoka ka butu moyi mwana mwasi a comme déjà na âge à 30 ans 25 ans 28 ans a comme il a besoin bala oui. Et ça bien, à ça la vie, et ceux qui chancent à balayer kende, ceux qui payent, nous continuer parce que les paniers circulent encore tant à ma classe.
mais ya komona ke baboti ebele bazo sunga bana te mwana azoyeba nini kosukola nzoto te mwana ayebi nini kosala mosala te moboti aza kolengela nde mwana moboti azobanga koedike mwana azobanga koredresse mwana azogangela surtout boya biso nano ya poto bainsolent na bainsolente nde batondani mwana azoyebisa mama na ye ta gueule mwana azoyebisa mama ne fais ça si tu voulais pas que tu vas voir je vais appeler la police moboti akomi kolenga bandeko autorité no ya parent zapi c'est toi qui tu lui as fondé dans cette terre des hommes. Yondo botier, yondo obimise na libumu. Yako manipulé, quel que soit ton poto. Moi, n'en a pas à kokende jour à ça la vie. En plus, on est des bantous. Akobala, maman, akobala. Kolanda ba grimace ya banote bazana poto. Bana ba koma ba ngona ba éducation mbeya. Pourquoi? Parce que ma vie de prière est en banda qu'on a bisoté. Baboti bozoni nga kovanda te bosala ka penza moboti penza osali parlement na banana bozaka na makambo ya bakintunzi ya kokanga makambo ya soni lelo bana bazoya ko dévoiler ba makambo ebele pa coach Fezna. Regarde ma maman comme elle se comporte. Est-ce que c'est comme ça qu'on lui avait pris chez ses parents aussi? C'est ça, c'est qu'elle est en train de nous transmettre aussi. Coach, est-ce que c'est normal? Et ça la passe ipe mawa. Moi, na siko azoya ko se débrier ye moko. Par contre, toi, mon boti na yo za présente vivante na sena moyo. Bandeko, toti kana no makambo ya bakoko na biso makambo ya kobata ma. Afrique nazo yebisa bino to ko évoluer te. Tant que nano maele na biso to sangisi te. Pourquoi? Parce que tolingi makambo trop ya kokangama. Makambo eza ouverte pour na ko lakisa mbatu na société na communauté. Bozo ko s'exprimer na moté. Boleki si sorcellerie liboso. Na place bo avancer na technologie na makambo ebele, mais mundele soki asali eloko obeleli wow. Oh bino pe bozana ba savante ba ko sala pe biloko bongo. Bozana bato bazana mayele na bonya me bozo ko bimisa bango te. Boleki sika kindoki akoloka ka bana bato. Bana na bino moko bozo ko éduquer bango te. Bana bazoza na mbeya. Mwana kokisi age 25 ans mapekane ayebi ata ko sukola ngote. Moi nazo kende ko bala ndenge pe boza ko welela ka bambongo eza na poto na Afrique. Boza ko lia ka bambongo mabala mwana wana ata Jessica na ye ko sukula vagin na été. Siko mobala ngo bando kende ko lala kana kati ya bambika nzoto na ye mobala alali na kati ya mbika wana ya solo penza alali na yango lelo alali na yango lobi soki 10 mois soki inane 2 ans bazanoka mobala mwasi ayebi ko sukula na se na été. Ayebi ko sala ba bain intime ata na jus ya citron te. Jus à citron te na lobi jus à citron te mo pénétrer na kati na lobi bien que ka citron te na bisa bino ngana obiaka bino pona solo ben intime sukoli kaka likolo na ba lèvre pangusi na citron bango après ba règle po bimisa elongola ba zei na ba solo wana c'est tout na lobi te mo filtrer ngamo ko na bisa bino Jessica bo simbate. Alors quand tu fais na lelo ayeko sunga bana wana na lelo ko ebisa jeunesse allez venez ici assis na première rang bo vandana. Jeunesse nyonso ya congolais boya bovanda na première bo pretenga matoi lelo o baboti bazo sunga bana te bane bele bakomi mbeya na éducation mwana zoki ndoko beta tatamina moninga ne mobali ya mwana kaka lokola ye bambika ezo kanga moninga ne na nzoto siko moninga ne ya mobali azokama bambika na d'où ça vient. Ça revient d'où? Et où tu n'as qu'à vagina? Est-ce que yo maman oso tata ko ebisa ege maman de no sukola kanzoto? Tango osenga ka bambongo mabala bo kaka solité. Mais pona ko lakisa bana ndenge nini akozala bo peto na libalo azako kini bo lakisa bana te. Pona ko préparer futur avenir a bana boza ko kokate. Sikonga na so bate quel genre baboti obino bozalaka. Obotela e kaka ba mono ke obota bana basi mais koyeba ko éduquer bango ozo kokate koyeba ko bakisa implice na vie na bango ozo kokate mais siko yebisanga tina na bino ezala nini mwana mwasi balakisaka ndenge nini ya kozala bopeto mwana mwasi balengela kaite mais mwana mwasi ba prépare nde avenir na ye parce que mwana mwasi azalaka moleki nzela mwana mobali par contre akovanda mwa muke yenda bala ka yeli bino mais mwana mwasi ye akendaka mama tango mwana kendaka ba prépare mwana moralement physiquement spirituellement
Mama ozola kisi mwana za ko bala ayebite fondement nini ya mobali oyo ake kosala na ye alliance. Bino monika mwana yeli bino mobali bo sepeli bozaki na ni vie ya discernement boza na ngote vie de prière eza na ngote c'est que bo monika mwana yeli bino mobali est-ce que boyebi source ya famille ya mwana ya mobali ya mwana place mwana ke kokota boyebi te. Est-ce que bo préparer mwana ndenge ni na kozala na kati na mariage bo salite. Est-ce que mwana yebi ko bongisa nzoto na ye boyebi te bolakisi ete. Est-ce que mwana yebi ko lamba Yesu surtout boya poto le côté 0 sur 0. Bakisa kutu na 0 ya munene lisusu kolanda na sima. Bana na biso apoto basuka kanga na ba McDonald's ba dia ka kebab okomona batu babalani na ba voiture na bango bakio somba kebab. Siko yo mama na ye congolaise mais mwana bali pe congolais. Tamso bali camerounais to togolais to nigérien. Mais mwana wana abali africain de konaye. Pourquoi pas péter yo moboti? Ogoye bosana no travail avant na ba bondi mambongo a mutane kota na kati na ndako na bino. Tu fais ton travail en tant qu'un parent. Parce que oh mwana bali as africain. Camerounais ali akafufu, Togolais ali akafufu, Ivoirien ali akafufu, Nigérien ali akafufu, Sénégalais ali akafufu. Mais mwana na yo congolais ayebi olamba fufu te. Mais yo moboti yo moko olamba fufu. Maman zo mona te ki bozana ba problème sérieux ya onga na kamwa bino. Hein? Yo beta katatamina tatane na chambre tata ganga akuna. Oh chérie. Yesiko yepe abali akoleliso ya mobali to olelisa te. O préparer. O komona mwana zo beta tatamina mobali ba mbike zo bima mpiko kangami na nzoto mobali. Mobali ana ovanda nae. Ba mbika ne komi ba fantaisie oto ba fara jour likolo ya bubulu mobali nae. Baboti bo sunga bana. Maman laki oza déjà na ba jeune fille wa komi déjà 15 ans 18 ans na ndako. Banda déjà ko entraîner bana. Boya 15 moni azana no vierge ayebi mobali te banda ko yebise maman le matin tu te laves. Avant de dormir le soir tu te laves tu brosses. Moi na nyonso baba na kolakisa éducation et hygiène dès le bas âge. Akola na yango. Na uta ko yebisa bino awa boy ba parents ebele bana na bango babota na poto mais soko tali tentira mwana okasuka mwana uti na fin fo ya Congo na Kinshasa. Pourquoi mwana ko kende na tongo na classe asukola ki na butu na tongo bino mo considérer déjà mwana na sukola ki mais siko ndenge alala ki wana il fallait pas lala aussi parce que ndenge asukola ki na butu alala ki munoko ekangama ki munoko elumba ki so. Siko bo brosaka ka munoko bobiki mwana sukola déjà na butu bo muna teki bosala ka mweza na sensité. Ngana boti na poto. Bana nanga o 15 jours batike ko bela bronchite mais depuis ba amike na sukola ka bango tongo pourquoi? Mama tia chauffage na ndako sukola bana. Mwana ko kende na classe asakani journée mobimba. Ezala hiver, ezala été, ezala printemps, ezala automne. Bana na bakimaka mbangu surtout ya mibale ezata ya basi bakimaka. Mwana ko transpira, ta transpirer te ya kosopa na lokola mai, mais transpiration na nzoto muto lakisi ke muto asali mouvement, c'est toute une énergie. Alors eka okaka na nzoto tango bazonga na classe. Pendant la récréation bana bakimaka. Okomona mwana zongi na ndako. Mwana lali sankia sukola. Mutoki eza kokole na nzoto. Ekomi kotia ba tâche, eza ko vanda ba couche wana. Siko yo moboti mwana za déjà na 10 ans. 8 ans akoma mbea na douche ye moko amini kaka. Yo moboti ole karate pona ko frotter mu Congo, ole karate pona ko nika yata makolo, ole karate pona ko tala ba mine na ye. C'est que bana bakoma na article 15 ba débrouiller bango moko. Mais yo maman musala no nini? Bandeko. To e bana mo kozwa devoir na biso en tant que ba parents. Ba parents ebele boza ko lâcher ba responsabilité na bino avant. Mais bana bazana na besoin ya bino. Bana bazana besoin encadrement na bino. Bana bazana besoin ba implice na vie na bango. Tu peux pas les lâcher tôt comme ça. Eh ba maman nanga. Mwana zako kende ko bala. Abeti tatamina mobali na butu. Penia mobali nyonso kangami na bambiko kasoka ba fara jou. Pendenge soki na se a moi c'est za salité. Zei kuna ndenge bimaka. Boye bakango Zei bimama makasi. Koleka kutu zei ya nzoto ambisi boye biango. Baboti. Po garçon ana vanda na mwana bino. Amwe ki boki mbulu kile kisi parce que bino bokoma na makambo kokoti akape bana na makambo ba monde ba kisi. Mama
lakisa mwana kolamba, lakisa mwana ndenge basokola ka Jessica ya mwasi, lakisa mwana ndenge basala ka bain intime, lakisa mwana ndenge babimisa ka kaka na nzela sima eza ko couler lokola mai. Mama kota na page ya Coach Face no mona ba témoignage sala nzoto malili. Basi bela baba like otambulo mona mutabeti mwa dépasse mwa ya makasi na sima na biso comme ça le mukusa mama eza ba nyei wana etika la kakuna soki comme ça neti ba poussière na ngwe kitie kangami na musunya nzoto parce que nyeza salité. Bomoni bato lelo bakine kolia banye na Dubai baba ndoki penza komona bana basala baba ndoki. Ata toza bango na kati ya société baza bandoki parce que nye oyo réabimisaka eza salité po ekweya eza biloko ya mabe. Yango bomona ka soki nye kangami mutu na yoyo na biso kuna na sima soki mwa mulunge to mutu aza mutu asima munene okomo yo kama ezo chuba chubo mukusa parce que nini salité. Siko ba mama ebele bandeko ebele bazalaka na solo asima makasi. Parce que si meza ngana lobaka si meza kwa liboka pilipili. Liboka pilipili ato sukoli ndenge nini. Zei na ngwe sila kate, makasi na ngwe sila kate. Oso comprendre. Mais ekenda na ko s'éliminer muke soki ozui penza li nyuka oniki. Alors oya biso li nyuka eza citron. Na tua mai bimisa na ngo bimiso ya des années wana esi comme solo. Nenge na zomo na batu kuna bazo pupula ba message mama kele na yo kina kele mama nenge zo tanga oui e bimaka na pression kasaka ne zozo ke na toilette nzoka toilette te sali te zo bimeza ko kwea mama lakisa mwana kotisa mwana na page nanga lakisa mwana nenge ko sokola nzoto préparer mwana na yo c'est ta fille. Pourquoi tu vas avoir honte d'elle? Mwana nanga mwasi na kina yo kesoni. Pourquoi? Nga nanu kutu mwana oya kobala ka bana na ngai ba belle fille na nga moko kutu avana muyo ya obana kokota na ndako mwana na nga moko na nazo lekisa na kuna ko apprendre makambo katela ka mwana na nga luketo kozalela mwana nga kwa bembe adula na mbetu te nga moko belle mère na olakisa yo kolamba katela mwana na nga za heureuse na mbetu kolinga te mwana na nga koma na ba vie mbe libanda kolinga kabasi soki yo mwasi na ye Jessica eza bien o katela ke luketo. Alors moi nanga kozala lezi pona komanda ko bondela chaque jour pona bino ndako na mineza la kimia. Oso comprendre? Alors oya ko bala ko yanga mwana azui mama bokilo ya solo. Enga moko na ko koti so peza entraînement cours de grand lamba tout o moboti no kuta sala eloko te. Ba mama bo sunga bana. Mama zo mwana na mwasi 21 na ma fille reste là. Alors montre-moi d'abord comment tu nettoies ton Jessica là. Montre-moi. Bozala ka ba maman autoritaire. Maman a collaboré na bana. Maman oya zalaka, maman zala copine. Moko bimi pe maman méchante. Moko bimi maman moko tendre, douce. Maman joue à barreau de bili. Oso comprendre. Na ba moment ba biloko bongo zala copine. Alors allez-y là-bas parce que moi-même je t'ai mis au monde. C'est moi qui t'ai enfanté. Alors allez-y là-bas, montre-moi. Moi nananga ya moi soko la kisanga. Na boy lobi kuna ba bazong selanga we azako lumba sola Jessica. Yoyo na ye kuna sola nye. Bazeli mbanda oyanga mwana ya mwasi. Nga na lobaka pona musika na banyesi nanga. Mais muko banyesi nanga bakozwa chance ya kokroiser nga na osali sa bango file nje na salle de bain. Nga moko nazo ko apprendre bango. Bwana tante bino ozande po kanga mabala bozate ke po bazula ka bino mbanda parce que tokolo bateke bon mibali batonda na bango te mais il faut na somo nao kaka lokola nga mama na bino papa zala kana somo po oyebi ke nazane le mana na mwasi akoka na mwasi na mbeto aza plein avanda ozo comprendre mwasi fe mobala za na somo nao soko oyebi se ke lolo bi na kei mobala situki abi oh, nazangai. Apanjo kwetu. Ici c'est chez nous indépendant. Oh, ils ambiance à page à Coach Face na. Kaka bobabi mwasi zala na confiance assurance na o. Ngala lo batango ezala nga na zala na baduti te pona bizanga. Yo zala no kuna menga ami mona kezanga. Oso comprendre. Mon beau tu as une assurance na a ko transmettre ngwe pa banana.
Maman bo sunga bana, to préparer futur avenir à bana na biso ya basi. La même chose que bana na biso ya mibali. Vandi sa e wana, aussi oyebi déjà basi voilà. Alors moni mwasi ko kendaka te ola lisaka mona bato kaka ozalaka na position moko. Beta ka e position yo, sala ka e position bo po mwasi azala bien o trouble mutu penza e baka yo. Parce que soki mwasi aza ko tonda te na ndako na libala a trichaka makasi. Boyebi yango bien. Alors ngai bana na nga mibali bayebinga. Bana na nga de bayebi wana ke mama na biso tozana elema ya mama tango tokokisaka 15 nga moko déjà na yebisi bana na nga leka wana vanda na éducation oka penza éducation ya vinga moko na opesa ye. Pona la kiseke na mama solo. Kuna kei azwa defeti te mwasi okokuta na mwana na ngai ba déjà ke na kutane na mwana mobali o azana mama na mungala te na muswahili. Mais nazola kisa mwana na nga ndenge ni na kovanda na mwasi na ye. Ndenge ni na kolinga ke mwasi na ye azala bien na ye infidélité kota un jour na ndako na bango te. Ozo comprendre moboti azala bongo. Kokende ko lumbelela nga belle fille nga sola mapeka kuna te. Alors kote nga na douche zwa sitoni kilanga mapeka na. Katelanga ba poile no liboso na sima tout. Ye mwana bato akenda ya salite te. Ozo comprendre kaka ndenge pe belle fille nga ko ya. Wana selon nga coach Fezna. Belle fille na ngai ba belle fille na nga ponga na mama ba garçon. Boko vanda wana mutu na tourne ngali na osula na ye. Omoni ba poile na wana ya liboso na ya sima. Alors bandana ko katela nga na moko belle mère no na omona. Katela nga yango na mama na o. Ndenge na boti mobali na boti yo. Poso ki oboti anga ne na ko fino mai. Alors likamoni na ngo ya sono kobombela nga yoko mwasi ngape mwasi. Alors banda ko katela ngai. Alors bongo kokotisaka mona na nga na ba zone o te ya salite. Mukoka mona nga ko ebisa nga ki olumbi solo nga na ko ya ko beta ona mama na o. Parce que nga moko na coach na o. Nga moko na coach yo. Ozo comprendre? Alors baboti bozala modèle pour na bana na bino. Mama kotika mwana na yo te akoma koleka na transport akome mwana tantine tel wana ti solo nzoto mwana solo nzoto mama na kufa mpe. Yo mama na eba mona kayo kuna yonde muto ya bidenda na basaki ba Louis Vuitton mwana olo basola mapeka. Mwana keli bala pa meme inane mama oza mama oyeba ko yungula me mwana ebi ko yungula te. Ozo muna teke bosa mamba so. Mama lakisa mwana makambo. Bino bozuka makambo ba mama na biso bazwaka pa ba koko na biso ba transmettre ba mama na biso alors ba mama na biso ba pesi biso. C'est comme si héritage ça ko kende de génération en génération nga alobaka stop nga na bana nga jamais. Nga bana nga en tout cas héritage ona na boka ngona mai nga na lwanga mo na apprendre bana nga makambo. Papa mwana batu na ligita za ero infidèle un jour. Ozala na nzoto muke ozala na nzoto munene yeba nene ko travailler mwasi na betu. Yeba nene ya ko muguye yeba nene ko bete tatami ya kitoko. Po mwasi atonda. Mwasi soki aza satisfait te. Mama aokende libanda. Soki akeli libanda te soki azana ba copine mabe bakokoma ko tia na misapi. Alors mwana na ngai nazana pona ko prendre. Ndenge ozawa no zana mwana bato. Betela ngai tatami ya kitoko mwana mwasi ana ifa tondaka. Mutu neza la lezi po alambela ko biloko kolia. Moboti amala mwasola kana mwana nae. Dialogue entre mère et son fils. Ozo comprendre, mwana père kozala très ouverte na o mama nae. Bino bolingika yango bana ba omemela ka bino ba zemi mwana 18 ans memelo zemi aboteli yo parce que ni mama ozaka na dialogue na bana te. Ba mama bozala makambo kaka kikumbi kaka sobo ngbo beta sobo moni bana ba bangwana kuna basakoya. Yona tata na ye na chambre bobeta ka tata miki toko gangisi tata na ye. Siko ye mwana zo gangiso ye mobali te. O mwana ngoya normal. Siko bana lelo bakomi mbeya baso ya koluka médication na bango moko me bino baboti na bango boza vivante. Ya soni. Mwana abota me na poto aibe olamba te. Tika bana Afrique ngalo baka Afrique bravo. Côté wana ba parents tozalaki na ba tour mona lelo yonde tour no ya kokombola. Soki ba bakende ki classe tour a tongo ba oyo bakende ki tour ya après-midi bango ba kosukula basani lobi na tongo. Nga muto a tongo na kende ki na tongo na koya kosukula basani ya pokwa. Tu vois, bao bakotanga après-midi, muta kokombola libanda za abimisi basani eliamaki na pokwa. C'est comme ça. Chez nous en Afrique, on nous en prend comme ça, mais pas en Europe. Moi nazo là si c'est week-end, aola la mkati 15 heures.
azoya kaka se servir déjeuner à côté na chambre ba chips ba nini na se ambetu yondo zo ma brosse na ba aspirateur zo kende ko aspirer chambre na ye mwana 18 ans 15 ans oza ko sunga ye po lobi tango akobala yondo kende ko lambela mobali na yondo ko sukola kaleso abokilo na yo ba boti bolongo na kati na bozoba moboti ya malamu vandisa mwana pesa éducation mama na okaki na soa mapika jour na likamni na ngoma chérie zombo ko somba fila ya citron tiranga na ndako omondo okota na douche kuna katela na nunga ba poala na ya ko lekisa mapika na katela nga kuna liboso ya ko lekisa ngamo ko mama na cheke na mokilo bombi yangi lota intimité na osoko komi mwana mobali na respecter amu mais à une seule condition aussi si ko kata kuna tikela nga ba poala na sengana na mona kisoki ya solo kata ki amu. Et à partir de 17 ans, na tikio 15 ans, na ko surveiller au kaka. Kendo sala makambuno yo moko mais une seule condition na kuta ba poale po kata ba poale no mutu te otikela ngana. Oko katela ngaka ko ngana sengi tika ngwana na mona pona yeba ki oza propre. Ozo comprendre, bo apprendre bana azala mobile azala mwasi 15 ans okoza isute olanda landa yelo kataka et non. Il va se débrouiller seul parce qu'à partir déjà ba 10 ans, 11 ans, 12 ans akomona ndenge bana ko sala. On se comprend, mais na 15 atika c'est débrouillé, mais une seule condition, kata tika ba poala nanga moko na koya ko lokuta ona ramasser na boka na poubelle. Pona yeba penza ya solo katela kinga yango. Bozo comprendre, ba boti toza la modèle pona bana na biso. Ba boti to sunga bana na biso. Ba boti ebele boza penza ba boti okaka penza ya digo. Mo boti oza ko banga mwana oyo moko memene fu mwana liboke ko afante ta so batia ko mbeli. Mais mwana nande akomi ko konza nga mwana nanga ko konza ngate. O konzanga te di pona kola kiso libumo bisiko utaki alors vanda wana yokanga pretenga matoi nao tu dois respecter obéir ce que moi je vais te demander. Tu peux pas me désobéir ngane na tiona sena mokilo na nzambe na se mokilo boso comprendre babo ti bosunga bana surtout boya basi bana bazoyi bakolamba te ebele na poto mwana za congolaise mais ali aka semoule mais yolamba semoule te yono zolambela mwana tina 18 ans yolamba semoule te. Mama siko mwana na soki abali lelo. Pe ndenge bozana lokoso akopesa ka ba liste bango na bango babota me na poto mesoki balingani babalani. Me boyoki aka baboti muswana mawate okosenga liste me yo moko yebi na mutu na o ke mwana zo kende kuna za na e vide yebi ni kotanda mbete ni ko sukula Jessica na ete ni ko sala elo côté me bo sengeli 4000 5000 euros. Vous n'avez même pas la honte. Ozo senga mbongo na notion ni na ngotie na cerveau a mwana na o. Na propriété intimité ni nango yozo la kisa okende ko sala mobali neta bazako beta etatami est-ce qu'ayebi ko kata muketu est-ce qu'ayebi ko kenda mobali na mpandi ya matina ya kitina ya zongi na ya vandisie ayebi ko sala ngo est-ce qu'ayebi ko serrer mobali na kati mobali agangi a lâcher a serrer lisusu on comme ni nango na serrer oko est-ce qu'ayebi ko benda Jessica na kati koma muke bana ba mitika kana mbeto baga oka kuna na Jessica za beta ba mikolo misusu amibali ba kuma obenga bango ba libulu manzengeli baboti bosunga bana oya bino koche oyo aza ko sungela bino bana mama lakisela nga mona yebisa tu vois tes doigts là po bana poto balingi manzaka mila yo kwa Cardi B bazwa système ba américain na ebite ba manzaka na bakenda kana ngo wapi. Bazo imaka balinga na bango bana mona sali na ye rapport mbika na mbike tondani mais ba mbika na soki za ko bimate oui parce que na yebisa kino des gens nzoto na biso et ça la rotation transcription ngo moko et suko maka alors tango sukola ka basalite na epusa ka bambika na liboso yo bimisa ngo kaka lekisa mamai soko za ba période na biso makila pona ba solo wana ezalaka wana moi citron kati a ndambo citron au salé de tous les deux mapeka au boaki. Mon quoi n'est-ce que la voix que n'ango si maleki ça kali kola balèvre na bi okoti langa ji na katite s'il vous plaît na boyi na lobi non ji na katite ba mama na sengi bino ji na kati ya Jessica T soki ozana ba période na biso makila yebisa mwana pona ba solo après 3-4 jours order comme ka bien té to dema to kindaka na ba order na ta pendant une semaine c'est un peu désagréable alors moi na soki azo sukola chaque tongo azui citron avant qu'il anika yo na sima banana na liboso kaka na ba lèvre oniki bo
alekisi mai mbangu après asukoli bien azako sopa mai ne na kati na misapi muke azako nettoyer ba muselu wana ya makila etikala ka bimisaka solo abimisa ngo kitoko na maboko na mai. Après alekisi mana ndambo asitro etikali asukoli Jessica na bien atie moi mai pression asimbi ni se na epenza cheke ngekwe ya loko azako pusa nge la kisa epo yo apprendre pe la kisi langa na princesse nanga cheke ba nye wana ekweya ni se mwana ezonga nyet ozo comprendre moboti ya malamu la kisaka mwana bopeto moboti ya malamu alakisaka mwana bopeto moboti ya malamu alingaka mwana me alingaka te kolengela mwana koleka moboti alengelaka mwana yo moko za ko détruire mwana na sans le savoir ma chérie moboti ya malamu zala wana ozala modèle pona bana na yo moboti ya malamu sunga bana na ba vie de prière mwana za ko kende kokota makolo wapi na ba camarade nini baboti lobo koma ko préférer bozaka kikumbi la ba mamoziki mais ndako na olingi ko protéger yango te tes fruits de tes entrailles ozo protéger bango na mabonde lite mais préférons que no vanda na moziki 5 heures du temps bana bakeneki na classe bazongi ba mona kiote babimaki na tongo ba mona kiote yo na sena pongi bango bakena classe éducation toza ko pesa na bana na biso ba mama nanga bosunga bana botika ke bana bakoma kambeya yango pe lelo bato ebele ba mama o ya mbikudi babimi ba obebisa bana parce que pourquoi responsabilité na moko ko ko asime yango te opesi na molekinzela zo yango ofele a détruire yango ndenge alingi parce que tous ces gens là ils sont très méchants na motema libanga oso comprendre mama la kisa mona bopeto la kisa mona ndenge ko sokola Jessica la kisa mwana ndenge nini ya kozala mwasi soki lelo bali yebisa mwana mama na kovanda no internellement te nga mama na yo papa no abalanga lelo na ina botibino yo pe lobi okobotela nga bakoko nanga mama yekola boy mama yeba kozala boy yeba kolamba kosalela nga babizetia na te kosilika bana poto kosalela nga bizetia na te ke to ana vie riche na Congo mama leka kuna tatu ana bana misala moko tinda ya lamba ta bana misala baza ma chérie mwana lamba aza ko préparer venir na ye oza ko bakisa implice na vie ya mwana mama eza te ke po olingi obebisa ye oza ko bongisa ndeye oza ko bongisa mwana bande bele bande ko soki afungoli makolo kimi solo ngana dingi jeunesse oya mike oya bana oya biso ya 21e siècle avant to kota 22e siècle baboti to asime ba responsabilité na biso parce que c'est trop. Quand tu fais la même mukumba makasi. Eza pasi bande konanga. Tolongola na mbizale wana ya bakoko na biso, bakosa biso ke mama na mwana bakovanda te basola pona makambo na intimité. Aza mama nanga soki asunginga tena na osunganga. Aza mama nanga soki nga mama na ona bakisi implice na vie na ote inani yango akako bakisango. Siko tango yo moboti obakisi na vie na ete mama mususu mutu mususu abakisi azaka pe mama na ete siko po nini yo moko po apprendre yo mwana ko apprendre un amour ke kuna place à keiba ko apprendre pas même à 100% te parce que aza mwana na ete aza kwa client na aimé yo moko moboti ko apprendre parce que oza mama na ye okolinga te défaite ezala okolinga te ke mwana na yo kisa masoni yo moko pe po soni ya mwana eza ya yo mama. Vraiment, s'il vous plaît, mes amours, baboti, to sunga bana. Baboti, to la kisa bana propreté. Baboti, to la kisa bana vie de prière. Moi, na lelo bali, aiba ko protéger vie na ye. Moi, na lelo bali, aiba ko tala nani na zotia makolo na vie na ye. Nani wa nga kota na vie na nga pe na kota na vie na ye. Ba réclamation na ba fondement ya famille na ye. Est-ce que bino boyebi yango? To bala kana loyenge kate. Pour que maman et tel pe banane ba balaki. Non, le panier circule encore, ma chérie. Tu es en train de précipiter quoi? Tu vas aller vendre ta fille, ton fils, à cause d'argent. Au PC na mutu moko boye. Bah ça là déjà ben pas ta vie na génération à génération à famille na bango. Moi na keko kota parce que nini a mutu polele. Yo mobo toza na vie de prière te me otala ki kaka ba bien matériel parce que monde à l'autre comme kaka influencer la bien matériel yango pende diable se focaliser kuna makasi baboti boza la modèle ya bana na bino mama bakisa implice na vie ya ba jeune fille na o mama sunga ba jeune garçon na o bana ba ekola bopeto mwana mso mwana otali
son fils il est beau. Oh, il s'habille très bien, ça aussi très bon. Ils ont la fière à mon beauté. Tant que bazo koumi selo moi na bongo, ils ont la fierté à mon beauté. Au moins vraiment que je suis femme capable. Je suis responsable. Et ça là qui toque au makasi. On se comprendre. Bah il besoin qu'on félicite maman. Ah, vraiment. Tes enfants ils s'habillent très bien. Ils sont très magnifiques. Merci. Merci wana menacé à mutema. Yo moko déjà c'est rosé na ba fleur rose. On se comprend. Au bail ko ba lelo mwana kei, au mona pe mo kilo aye boita 2 mois après. Maman, puis c'est super. Bravo maman. Moi si nanga, rien à dire. Au sali mosala. Et ça la kitoko hein. Au monike na bimi mo boti azobate. Mais ba ba lelo bino bana mwana ke nanda kwa libala azovanda na kaleso na lamuka ki nango depuis ba beta ke tatamina butu makide mobile de tangele na kaleso a passer nango journée mobima mobile kende ki na musala azongi akutie kana kaleso na kaleso ese gagi elumbi sur la gasoil. C'est comme ça que bino bozo va prendre banati vanda nango bongo ti mobile na koya nyu kutango e tumbe na zolo, c'est ça non? Impassiblement. Vraiment mon quoi tu fais nazara qui nango pona bino ya koloba ke baboti toi assumer responsabilité na biso. La jeunesse d'aujourd'hui est pourri mais ba to ba koluka correctifier mon wana ya pourri to zone sango penza une jeunesse générée ezaka ka biso baboti na bango. Alors qu'on se tienne la main dans la main to longola la tabou na communauté africaine to sunga bana to mi sunga biso moko. Alors il faut pas prendre ce que nos parents ils nous ont transmis, nous aussi parents on va transmettre à nos enfants. On n'est pas obligé. Chaque parent va briser ces tabous-là dans la vie de ses enfants. Ngai déjà na brisa. Na bana nanga ça doit plus exister. Et ça même accepté à Rokota. Alors pareil aussi, toi qui tu es en train de m'écouter, toi tu vas accueillir ma vidéo nanga nanda kunayo. Alors tu pratiques aussi pareil comme coach fais là. Aider nos enfants. Tolongola bango na katia bu naïve. Po biso baboti tozwa ki héritage ya baboti na biso. Alors, tous les gens qui pesa bango, pe ebele basi ba pesi. Vraiment, mouké nazaki na ngona poko na lopo na bino. Merci beaucoup ma famille. Abonnez-vous massivement na page à moi na mboka Coach Fezna. Encore et toujours. En tout cas, apanjo kwetu et panabiso awa. Ici c'est chez nous. Awa ne panabiso. Ici il y a toujours à boire et à manger. Tu ne manqueras rien ici. Vraiment merci beaucoup. Partagez, likez, commentez. Sunga ba ame ba ebina ngate ba ya. Moi, c'est aïba bo peto nzoto. Moi, c'est aïba personnalité. Moi, c'est aïba kaza utile na communauté. Aïba za utile na société. Moi, si fait aïba ko se débrouiller. Moi, si fait alors autonome indépendante. Vraiment, ebele a ko solo les ato sunga na kaka. Que le bon Dieu nous bénisse nous tous. Na ligi bino mingi. Merci et à la prochaine. Bye.